Pour sa deuxième journée de sensibilisation dans les différents médias, l'équipe des ambassadeurs de l'Association des communicateurs et des Justicia Télévision a échangé avec les journalistes de la radio Soleil Couchant émettant sur la 102 FM à Mbandaka. L'objectif est de sensibiliser les journalistes et autres personnels de cette radio sur l'infraction de harcèlement sexuel, les éléments constitutifs de cette infraction, ainsi que les dispositions légales prévues par la loi pour cette infraction. Contre le harcèlement sexuel dans le milieu du travail. Donc, forcer mutu nakati esika musala nakati esika musala soki toye pona osala musala toye pona kobanda makambo ya makwela te voilà. Alors harcèlement sexuel ezali koluka makwela na esika ya musala moto aki kozala mokonzi na to ba aki kozala collègue na ya musala ayi koluka na makwela nde wana mi harcèlement sexuel ezaka raté que soki bokwei na kusangisa nzoto nde komi harcèlement sexuel te ezali pe oyo nyonso azali soit ko ça va compliment moko aza okomisa komisi lolenge ozali ayo en tout cas papa ndenge ozali wana ozalaka na muscle na mona kanzoto na openze za kitoko wana pesa déjà ebandeli harcèlement sexuel to pe na ko ça compliment bien en tout cas maman lolenge olati elamba ndenge mule nzoto ba forme na yo eza déjà ebandeli harcèlement sexuel wana pe mususu ezali ba échange ya SMS na bangonga o ezali libanda ya bangonga ya musala ozali kobengisa ngai tokende esika moko kabola kopo ezali déjà ebandeli na yango koluka kosala na bappel ba heure esengeli ya mosala te nasina nazongaki na ndako de la 18h mosala esili nakomi na ndako oyo ozali kobenga meza ndenge ifale tokutana ozo insister ozo bandela kaka ba geste wana eza ya appel eza ya SMS eza ya compliment eza ya koluka kosimba nga na nzoto boye wana pe eza déjà obengi infraction à harcèlement sexuel. Sikoyo infraction à harcèlement sexuel wana mibeko elobi ete moto oyo akosala yango akoki kozwa etumbu ya servitude oyo ni servitude pénale principale il y a une année ti 12 ans donc akangami tope akoki kofuta na kati au-delà ya kokangama wana akoki kofuta pe amende soit ya 50 000 francs et kobana na 50 000 francs et ke petit na 100 000 francs congolais nde wana etumbu oyo ezali pona moto oyo asali infraction wana mais siko infraction wana pona okende nango liboso po ete bato ya mibeko basambisa yango esengeli mutu oyo esalameli ye nde akende kofunda mais akokende kofunda na maloba kaka pamba te akokende kofunda na bapreuve ete papa Dani par exemple to papa Ingila asalaki eloko boye asalaki likambo boye bapreuve na ngai yango et puis na bato misusu oyo bino bota mosusu boyebi oyo bazaki na bisika moko ya mosala ete mokonzi moko asekeli to akozala mwasi to pe akozala mobali parce que eza kaka basi te parce que lelo soki balikambo ya harcèlement to ya viol bato bamona kaka basi nde baza bavictime basi nde basubisaka yango mais alors eza na mibali mpe mosusu oyo esika mosala mpe aza mpe victime ya harcèlement sexuel parce que mokonzi na ye moko boye azotia ye bapression azo-insister sur likambo moko wana mpe eza harcèlement sexuel lolenge ya kopesela mibeko akosala mitindo ya kosalela kosala soki ekomi na bainsistance moko na koganga moko boye wana mpe eza harcèlement donc nyonso wana ezali babiloko oyo ebengaka biso na lopoto tobengaka na monoko ya lopoto mpe eza monoko na biso te na monoko ya lopoto tozobenga yango baélément constitutif d'infraction harcèlement. Un moment d'échange fructueux entre l'équipe de Justicia TV et les journalistes de la radio Soleil Couchant qui ont davantage questionné les ambassadeurs de l'Association des communicateurs et de Justicia TV sur cette infraction. Les journalistes de la radio Soleil Couchant ont également proposé que la campagne de lutte contre le harcèlement sexuel s'étende jusque dans les écoles où la plupart d'élèves sont victimes de harcèlement sexuel de la part de ceux qui sont censés les former mais qu'ils ne savent pas dénoncer par peur de représailles. Merci beaucoup. Mobeko wana eza pe pona bandeko batwa parce que bandeka batwa kokuta bango mibale misatu bazo sika moko bazo simba na bazo sakana soki pe eza pe kokotela ti bandeka batwa koyebisa biso. OK. En fait mobeko ezali pona congolais nyonso. Ozala twa, ozala ekunda, ozala mongo, ozala moluba, ozala swahili, ozala mukongo, ozala mais mikolo mingi oyo tozana na République démocratique du Congo ozala autochtone ozala biso tozana kati ya ba citadin boye tout ça mobeko équipé moto te mobeko ezali mpona moto nyonso exception eza te
mais ngai kotuna omoni na biteyelo eza na bakambi ya biteyelo to pe balakisi na bité soki infraction wana pe basalaka yango et puis tomonaka pe bakambi ya biteyelo to pe bato bateyaka bilenge baza kobeta bango mosu akoutilize fimbo mosu akoutilize maboko na nzoto kobeta alors tokosepela na bino neti bozalaki spécialisé pona harcèlement sexuel ndenge nini bango bakoki kobeta baélève mpo batombe na infraction wana te ndenge olobi baoyo bazali biteyelo donc baprofesseur baprofesseur nayoki yango mingi oza moto ya liboso tolobi yango parce que balobi mingi na baekole awa baprofesseur nde bazali baoyo mingi bazali kosala harcèlement sexuel vis-à-vis ya bana oyo ya basi bango basengeli batangisa bana wana basi justement faut bakoka je pense que moboti na niveau na ye esengeli ayebisa mwana ke soki moto songolo kakala ata wazali enseignant na yo asali geste boto alobi nango likambo boye oyebisi ngai ya moboti parce que souvent mwana azali na position ya faiblesse akokoka te ko se défendre ye moko to ntango mosusu azobanga mpe soki nayebisi moboti akoloba yo mwana oso bani nzela mabe alors que aza na kati ya danger azotire sonnette d'alarme moboti mosusu akomona te lolenge nini akokamata koréagir mpe na kobikisa mwana kobikisa mpe na moto wana parce que kobikisa eza kaka te oyo yo oboti mais kobikisa mpe moto mosusu mpona soki asali yango mwana na yo ta osala yango na papa mosusu mais akokangama mpe mpo ayebi te kezali mbeba. Le rédacteur en chef Trésorier Konda se dit satisfait de ces moments d'échange enrichissants et promet de s'impliquer en vue de sensibiliser un grand nombre sur l'infraction de harcèlement sexuel dans le milieu professionnel. Français Balobi, mon peuple est pédé par manque de connaissances. Zambi to se peli mingi. Na boye na bino. Pamba te batonso bakoma ba victime. Ba yebaka yango te. Pe me bato akometa ba acte wana ba yebi yango te. Dans le cadre de sensibilisation que bato azali kokometa ba acte wana ba yeba yango. Pe moto mosu pe ba yango pour que to kona ba mbeba wana te. Vraiment to se peli makasi. Pe to banza te ekosala ete mboka na biso pe ke mo liboso na kambo modele. Vraiment totondi no totondi boya ki beaucoup ti biso boye vraiment to se peli makasi. Pe to zali ko souhaiter bino. La campagne de lutte contre le harcèlement sexuel dans le milieu du travail, lancée depuis le 23 juin à Kinshasa, est organisée par l'Association des communicateurs à travers sa chaîne Justicia TV. Elle bénéficie de l'appui financier de l'Agence suédoise de coopération internationale au développement et l'accompagnement technique d'Internews.